Peneto tata fuma manza. Beto bana bako tukulombele makafulu watu sikikita. Muna zola kwangese yekwa mwana mtata mwanda wa velela mfumo ululumbukia lumingo kina kiwalomba kwa betu vuta usanisinanga kimnantangu za onzono maana maonzono mayokele na lumbukia ulubena luzei luzele luni kwa mtuvingile nga mnantangu za onzono nsambu zange mfumo wetu Yesu Kristo yo zola kwa mtata nzambi wase yo untwadi yo mtata mwanda wa velela biga wasikila nga mnantangu za onzono tuna kwa ngese yekwa mwana mtata mwanda wa velela. Amen. Onkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Lelo ezali mokolo ya yinga. Oyo tata Nzambe asengi biso na mukanda na ye ke topesa yango mobimba epai na ye. Tolandi Matei na biso banda oyo uti na banzembo oyo uti pe na mabondele pe ndenge bawuti kotangela biso na mukanda ya tata Nzambe ululumbukia lumingo lumbukia nsambo alikiavunda tata Nzambe wase tutambu di malongi mana matupi di muna minkunga muna bisambu idina mpede tukili muna mkanda wa tata Nzambe unu lakini tata mana kaka muna diambu dina ditadidi wonkinzi wale 6 Avril mkinzi wale 6 Avril weka wanswaswani Mungu around 2023 kadi yani kibeli papa Simokimba Mutiangani tuze huwa kini munanje tolo wakati kidi kuna mbanza ya Brazzaville dina mbongo ikasidi kuna wetu bawonsono mulanda tuenena papa Simokimba Mutiangani bwei kasidi takuna mbanza ya Brazzaville ematayo kampe munza landila mana masongele papa Simokimba Mutiangani bwei tutalandila diambu dio yani vo beto bawonsono nzayangimba bana tukwikili mna tata Simokimba bana twena vomi tuadi sinyani beto bawonso takutakana ku Yerusalemi tuzikutakana yani kalweke tiko kanti vokwa beto tulweki kala twa mvingi la kuku kadi
mvua nswaswani maonsono tuvutukiria na sikadi ya kiantete bana bateza landa nga mambo bamonavo mvu uyantikanga mungonda yanja donc mvu uyantikanga mungonda ya avril papa simokimbaujangani hotu vutukidi anasikada gantete uvutukidi ana zero kwa bana bakantona mufimba bena diambu jodio bodi terebe muna kimbangi kiami msamu kimbangi kina cha mono muna 1980 kodotwa nweni ngi mtungulu ya nzo ya nzali kunga tayimbidingi volyo nzo ya nzambi tutunga nzo ya nsiri mawosono matutombanga imumumelela kunga tayimbidingi munantangwina bamfangangu banza ya nzimba bafimba divuli vyatatasimu kimbangu mkiansamuna yau bwei bazolege diambu dia wonsono tuzivu kwa tata nzambi ditukanga yamoneka vo ni ntwadi sinye mabundu manza ya nzimba mumo manene mabundu mumo manene bainda kutakana kuna Amerika mufimba samu bwei wenena muna 1980 fimba bainda fimba bamonavo mabundu bilungu vikuiza kuntwala kamakala diakako dibundu dimosika kadisala mukuma kianki beto mabundu mumawonsono katudiatilanga diaka mumpeve ya nzambiko kota kweto munantwalu sulu zikondo lobete la buna dimolekenevo munza ya nzimba dibundu dimosika kabana badiatilanga muna waunzambi idibundu diena kuna nkamba datata simu kimbangu ila dibekuluvo dibundu dia kimbangista kadibau basadilanga mumpe bau basadilanga muna waunzambi bububwe bufuamana nyunkatu tufiti kwenda kakatwa sosa kwei kuna dibundu dina mpasivo twawizana beto tobagana ndambu ya vua kwanza donc materiel vua kwanza twagana mbongo tobagana dina zivafuidi mfunu mpasivo baumpe bakutulie kolela kanisa fyoti simpezo cha nzambi kanisa fyoti sakubete diakampe mpasivo twavutuka kala bantu banzambi wanda kuna bavwanda basosa muntu lenda kumanata kunkamba basosa muna nsosa babao bamonavo tufuti yakikila kwa tata diangenda kadi yani mfumo wa dibundu yasusa tata diangenda yani sika kutuluwaki sa kuna nkamba butuluwaka kuna bao kwa ubazii buishi bavangila bakutuana findambu cha mpezo kisa nzambi asivubeto diakampe twakala elendo kile cha sadisa muna kumbu ya tata nzambi basosa muntu ndio alenda kubasonge njila
muntu nduno womoneka walwaka kisasa bamona na mfumo ndongo papa dangena mfumo ndongo papa dangena bo bakuluterere lwaka kumkamba papa wabarana papa bobe ye fanfare ya Kinshasa kasi wabalwaki sa kumkamba kansi papa bobe njila batomene azari eba milisi bakisasa njila batomene azari yansi mono yakwakuiza nga kumkamba ubulilumbu bitatu yavwanda na mphambu za loma kitabaka kamine kuikunkotesa kumkamba sinsu kile kabakisa kyoko balwaka wana na papa bobe batombo vile kuna zulu mono afimaza yani wavanu waenda kubabaka kuna itazini pasivo bakota muyelu mikalwaka wana bavididenzila vila bavila nzila basili tulu muna nkindwa wana banweyi mona ngena mama wonzo kakolo kyandako au banzenza vile bapapa bobe bamizize na bakotele munzila nkamba mono mbwini mama wonzo waenda koti kwa nidaka papa mfuma mbanza umfidide Land Rover yampa kotele mwa Land Rover nizidi eza luaka mfuma mbanza unjuvudi kya mambo mwini munzila tala mambo mwini tata dina mbafila Belgique kala kumbwana monsieur Blanchard secrétaire général ya église ya unification ditui mpasivu tumwini vubeno kwa kalusadiselanga muna mpeve bunga lutuwana findamu fya wisa kya mpeve mawonso malulomba mbongo tutakulumana mpasnika mwana kuzinzila zitrakter vya wonso sitakuluwana kasi lutuwana findamu fya mpeve fumambanza ya hivyo ndi papa bobe papa mfuwa ndongo baka tese ndiye yokululwaki soko vele fumambanza ya hivyo beto mawonsu mukindongo bakota mukindongo monsieur Blanchard kagayi mbwini donc kuna kwa beto kakuna lekwako tuka kuku bonso batelanga mu français vo démissionné donc kisala yaka demboy niveau takanzambi kukukelela fumu yisu yikukukelela mwanda velela yikukukela yimwini bona nsango zikuna takuna izao zina fatu zao za kalavo ba papa baba tata baba wana findavu fya mpeve basadisila mu mpeve kabalele ko bamona vo kabatambula ko dizidi kwa papa mfuma ndongo musavo twasoba bible kadi tangu diaka ko bida mfulu kanzi katula bible jampa katula mfumba tata simo kimbamu mlakati mfuma ndongo yani mkatu idantama idina kaka kadi ambo ko sikko simo conseil clinique fuma longo dina kadi na jambo kadi kuna conseil clinique longa na to kuna longa ni kuna boitele na producer beto bantu batitibikulu bonjo nganga za nzambi kadi nyela nya bantu tutasosa volusa papa utembo somana mawonso no baluti di mazai vonyokele munamana mawonso mukuma kyangi matutamona munalumbukia unu papa simo kimbao kyangani yani vo tuvutukili asero bau bavwidi mfumu isu kwa bau kwa beto tutatalazi internet cha mambo matayoka munza bau mnalumbukia unu batele vonyo
kuna Israeli tuzeihunde mtia mfumo Yesu kanti bao batero kuna kabanzeiko Yesu kabanzeiko bao bazeivo Yesu ndombe yena volo zele mona kuna Yesu nina kunsosediko Afrika kadi Afrika nsi abandombe idiao tukadatela musavonde mawozo no muyelu selenge mumumenela adi papa mfumandongo papa jamtila kuntima wasakututela mamu mawozo idiao malembe papa simo kimba mjangani mulanda tena mawozo no mulanda tena mawozo no vulu tutelele le 6 avril 2023 twavingila kunkanga twatambula lusiku dusulompa kadi muvume nyawonso mitutwa dusulu batata bakutulongele kansi uwakibeni nkatu nukina boba musu basadaketela nukina tata kakwiza mahonso no sibazaya inuno uno papa sinokimba mjangani kwa vingila mu Yerusalemu twatambula lusiku dusulampa mwana lusiku dusulampa lolo tutavingila dia mono mu Yerusalemu kilombelevo bitukuizilanga mu Yerusalemu sambila yesala bisalo muna ndomba zetu muna bisambu ulutato malomba kibele tangu ya sambu vuifweni musuka tuizite kunzwa zambi nkokela sware yenena tuizite kusware mumwini utata kuna sadi bisalu hola za bisambu katuvila kaneko mumpimpa dia kampe idiaudi mosi hola za bisambu katuvila kaneko mukuma kia bisalu satu zetu isenena tuka mlalumbu kia mbazi kuna ni masambu kia suka mbote twakota muna bisalu faki en général tuka kwa beto tuna mu Yerusalemu ye beto tuki di kuluwanga ye batuki di muzi province tuka mlalumbu kia mbazi honneur vos humains mubisalu tukota kuna chantier ya vete ya faki kuna kamfuma mono bi kuna jeti kuna kulubwana mkisalu kuna kulubwana mkisalu na te kina jikuiza papasimo kimbanganga mfuma dibundu vo program zankaka bosi tusoka kwa veto voto na tuzejulisa lujamoko ba maçon ba charpentier ba ferrailleur veto ba gonso bana tuzejulisa lujamoko mbazi kunima honneur tubwabane pasivo veto ba gonso no twakota mubisalo sitakulukamulila konso ka bantu ye chantier inatufutisadila na te kina kikwiza papa simo kimba mkanda ni mfuma dibundu vo program za nkaka sitasoma bosi kwa deto tunavoka tunamubisaloko tuzeejisabya moko kubina tunwani na raikisa matadi kuna kaunti pako mbote twahaikisa matadi mamingi tuwili mfulu wa matadi wawili kibele tukamwelo yekaya mfulu biela dina bisalu sala ibia ubina kwa beto zi group zina zenavo tutakota muzi chantier za zimpatu sika kulusongerera muna mutukotela muzi mpatu salo ibina tusala kole ko tutaviri la papa mfuma diburu
Tanzania ulu, si province, Angola. Katu vingi diko, hupapakiza, bositusala msintani ete ya mesisa vreli. Izikadombe mpila mosi. Maonsono ulu sitavanga mo. Notre programme ina isongele Papa de la Ville. Kombo ya tata ya mwana pekata Mulimo Santo. Na lobi mwa mingi na Kikongo. Na antina mususu te pwete bandeko mingi sokito lobi na lingala ba yoka kapenza te yo makambo mususu ba comprena kayango te surtout bandeko na biso oyo bakohuta kana Angola bandeko na biso oyo bazana elaka oyo mama kimfalvita lobete likambo tata Mulimo Santo boko landela ngo musika boko tambola na makolo bandeko na biso ya kindele pwete bayoka penza lingala ezalaka penza pasi yango na lobi mwa mingi na Kikongo likambo nanga na bandelaki yango boyi ezali komonana ete le 6 avril oyo ezali extraordinaire pamba te tata Mulimo Santo Papa Simon Kimba Mjanga na lobi ete tozongi na zero. Liloba wana oyo papa mkonde abule Papa Simon Kimba Mjanga ni alobi ete tozongi na zero yango nde ekopesanga makanisi musika pamba te mingi tozali koloba ye papa alobi ete zongi ya zero azero yango na ndenge nini yango na ye kokanisa likambo elekaka na 1980 tango ndako nzambe oyo ezali kotongama mingi bangunya balingaka te ndako oyo efongama na le 6 avril 1981 parce que bayebaki likambo nini bango bayebaki ete soki ndako oyo efongami bango bazala na susu na esika te pamba te tata Mulimo Santo akokanga banzela nyonso oyo ya mabe bakozwilaka bapapa balobi te na ntango tinsani ya liboso esalamaka na botongi oyo ya ntango mbongo mingi ekotaka na misala te mpona nini mbongo wana eutaka na banzela ya makila banzela ya mabe etiamaka akote mbongo wana esalaka misala yaza kwa Nzambe te nzoka nde bango seke debi ya ndako Nzambe oyo coup de pioche esalamaka na le 4 juillet 1978 mbongo ebele ekotaka na bonganga na bango bayebaka teke mbongo na bango wana esalaki eka mosala moko te awa na kati ya Yerusalemi na temple yango na 1980 bamonaki ete bango soki ndako Nzambe efungami na 1981 bakozala lisusu na accès te ya kozala moyen na bango oyo ya makila yango basalaki manso po ete ndako Nzambe efungama te na le 6 avril 1981 bayaki basanganaki na ngomba nyonso bakonzi bangomba nyonso ya minene ekendaki kosangana kuna na États-Unis batala likambo yango ndenge nini bakotambusa yango kasi kuna esika bakendaki kosangana emonani ete tokanga nzela te po ete likambo yango ekoka kosalama te ke inauguration esalama te tokanga nzela te au contraire tosapproche na bato wana po ete soki bakoki koyokela biso mawa bapesa biso
moi pouvoir ya moke donc ndakisa likambo yango ezalaki na 1921 ntango papa Simoki Mbango abandi kosekisa bibembe bango batali kaka na libonde moto alamuki oyo akufaki oyo asali 3 jours alamuki kaka na libonde bango mpe basengaka pesa biso mwa nguya wana libondeli wana biso mpe tosekisaka bato tolamusaka bato papa Simoki Mbango alobiki eutaka pa etata Nzambe ngai te nakopesa bino yango esalamaka na 1980 na bapapa bato nyonso wana bopesa biso mwa nguya ya libondeli wana te biso mpe tosalaka makamsi ndenge bino boza kosala yango soki bino bopesi biso mwa nguya wana biso tokopesa biso bino mbongo ebele mpe bamashine tozomona nzela bozokomona mpasi tokopesa bino batracteur na ya banzela na kosalaka babilanga nyonso tokopesa bino oyo balukaka bazwa moto ya kolakisa bango nzela avant baya awa balakisi ye tala batracteur nyonso na bamituka nyonso wana oza koyoka mpasi mpona mituka oyo nyonso wana soki bondimi kaka bopesi biso mwa ndambo pouvoir ya kosalisa na molimo tokopesa bino biloko nyonso na bambongo tokopesa bino bayaka epai ya papa Mfumalongo papa Jangenda alobi ete ngai te bokende kuna na nkamba apesi bango papa Bobe ya Fakimere boakompagne bango kokoma bazokoma na Mbanza Ngungu ngai nasalaki 3 jours wana poso na ngai ezalaki na ye na nkamba mituka ya Lingomba eza komonana te naluki mituka bakamarade bakotisa ngai emonani te soni mpe esalinga mwe nazonga susu na paroisse eza te nafandi kaka na parking wana 3 jours likambo nini oyo ntango namoni bato wana baye sikoyo balekani na likolo po ete bamela mwa mai na paroisse na biso oyo akendeki kozwa bango na Etats-Unis bakotisa bango akomi wana ye akanisi bakoti ntango akomi wana kotelema azotelema kotuna azokotuna soki mpe mwa likambo nini yango elekaki wana abimisi bitumba wana donc bato babundi ye nsima totala kaka bato yango papa Bobe bango bazoya sikoyo bango bamoni sene nyonso wana ndenge tata wana aza kobunda na bato wana bakoti na bango molembe ntango bakoti kaka ngai te papa Mfuma Mbanza atindili ngai Land Rover ya sika na papa Jonas oyo azalaki na nkama ye moko kaka navola moto mosusu te ndenge nini yo papa batindaki ngai sikoyo nakomi kozonga nakoti kaka bato wana na liboso nga na nsima sikoyo oyo éclaireur wana soni ndenge esalaki ye azongelaki na nzela akotaki lisusu te sikoyo ntango tokomi awa papa Mfuma Mbanza likambo liboso aza kotuna ngai makambo nini yo vivre na nzela tala makambo na vivre boyeboye yana tolingaki ozala témoin makambo nyonso wana moto yango oyo batindaka monsieur Blanchard ntango alobi likambo yango papa alobiki ngai te kota na mozole akota kuna na mozole alobi ete a partir ya lelo ngai na démissionné azalaki mokonzi monene secrétaire général ya église ya unification adémissionné esolo naza koloba papa tuke moso azali wana azali témoin ya makambo nyonso wana monsieur Blanchard alobi ete ya solo tomoni ete makambo nyonso ezali awa ake koyebisa baninga na ngai toya awa molimo ya Nzambe etikali kaka awa na Lingomba tata Simoki Mbango esika mosusu te tokoya kosangana awa na nkamba nde tokoya kozwa badirective nyonso oyo ndenge nini mokili ekoki kotambola
tango likambwana ile kimbala moko bango balendike bayebisa papa dangenda eke tolingete komba tutasimo kimbango ekota na Bible yango tusengete okota pena ekimenisme pwete komba tutasimo kimbango ezo anjela ekota na Bible kwa fuma longa lobite na ndengwa nate bisoto zako landaka ndenge Bible oyo Moize ye avaki mideko nyonso wana yango kaka tozali kolanda po makambo nyonso nde ezali kuna lisolo oyo nazali koloba bapapa tokemboso bazali batemoin na makambo nyonso soki nalobi makambo nyonso wana mpona nini lelo oyo papa simokimbango ntango nalobi ete biso nyonso tozela ye awa azali na liloba akolakisa ndenge nini akotambusa lingomba na ye tozongi ya zero yango biso bato tokoti na ye kopesa programme ke tozali kozela tata molimo santo tozala na koyimayima te tozela ye na kimia nyonso ndenge abengisi biso ti mokolo akoya awa tozali kozela ye yango topesi programme ndenge lingomba po papa de la ville auti kopesa programme kobima na biso awa programme oyo ezali ete défilé d'honneur nsima défilé d'honneur bakado oyo toye nango topesa mbala moko ezala te awa tozali kozela papa mokonzi ya bule tobombaki mwa ntaba quelque part ntaba yango akufi ntaba yango abungi ekozala na biso mpasi malamu epesama na biso tobomba yango tata mokonzi ya bule aya kokotela yango kuna mwa mbongo mpe ya ntinsani oyo touti nango na baprovince oyo ezali ete ebongisamaki mpona ntinsani ya 6 avril kaka lelo oyo ya liboso esi tobandaki deja baprovince oyo bayaki liboso oyo te tozali ete oyesika deumance eleka lelo oyo tozalaki te toyaki liboso biso baprovince si topesaki kasi soki mpe mosusu elandi tokoki na biso kopesa po compétition mpe kozala yango programme wana topesi na ntina oyo toyelaka mabondeli mpe misala na ntina na misala ndenge toza kozela papa mokonzi ya bule banda lobi nsima ya honneur lobi lendi nsima ya honneur topesi programme na faki biso nyonso na ya nkama na baprovince oyo toye liboso na Angola Luanda biso nyonso lobi na nsima ya honneur tomeli mwa kafe toke kozongela misala na biso kuna na chantier ya biso ya faki na kamfuma oyo tozali eke toyebi misala ya maboko bacharpentier bamenisier bamaçon baferrailleur nyonso lobi nsima ya honneur boye komona ngai tokotia bakapita po ete bakokokabola biso na misala esika tokokota na misala oyo tozangi misala nyonso wana biso nyonso tokota na kobimisa mabanga kuna na kanti pako ndenge papa de la ville alobeli yango towelela nani kobimisa oyo eza na se ya mai totiango na parking soki totie wana bongo nde tokoyeba ndenge nini ekokomela awa na konkasere oyo bamisusu toyaki na bagroupe tokotaka na babilanga lobi mpe kaka na singama libondeli toye liboso ya résidence po ete tokabola misala oyo tokokota na bilanga ezali nano na kolongola loso kobongisa mpe manioko kotia na mai po ndenge tokofanda awa mikolo oyo papa kosimba biso tokozala na nzala nyonso wana
yango tobongisi eke lobi na nsima libondeli yango nde kosalema. Donc mama ya likambo ya histoire oyo naye koloba awa papa diangenda ye alobaki boye bakosala na bango ndenge balingi nyonso titititi ntango wana soki ekoki bamoni ete bakoki lisusu te bakoyoka soni po ete baya kozongisa. Na ntango wana soki bayoki soni basali ete bakweyisi yango na mabele. Na ntango wana soki bakweyisi yango na mabele biso tolokoti na malembe topupoli papa apupoli po apesi moko na mosala na ye. Ndenge esali ete lelo na ntongo avant nakota awa tomoni bagene baye kolobaki papa biso tozali baintellectuel, tozali capable ya kozala badepute, tozali capable ya kozala bagouverneur. Yango toye komilakisa soki obanda kotinda biso tika molimo soki obanda kotinda biso babanda kotinda biso nasi ya motema nalobi te ngonga yekoki toyebisi bango bazala na patience oyo baza kotambusa bakokweyisa bakobwaka na mabele bongo nde tata molimo santu akotombola yango pupuli mpaka kopupula koyeba mwana na ye mwana ayo yo mwana zala esika boye yo mwana boye zala esika boye kasi topeba tosala attention ayineke biso nyonso bana tozala bilembo na ye kasi ntango wana akotala mwana oyo esi akotaki na basysteme mosusu malgré aza na elembo ntango wana akopesa yo nanu te akoyebisa yo mwana zela nanu ntango akozozela nanu wana le oye nanu na garage na nkamba po ete abongisa yo lisusu ale bongo nde ntango soki ekoki ale bongo nde akopesa ye. Mana bonso buntele limkingala préparation spirituelle batatu sana kajijuta mwana bompasi visakili kanzi papa simuki bongangani mana makatalanda mana masikulu swapa papa mfumalongo papa dengenda kontima mpasi ya wote zitamana sungula koko beto bana botulomokele tona yingani kanti bokwenda mumakompani kabakubaka kumjanki kuna yedimbu ya bawo dimbu katata simu kimautina yako alingezi bumona mpilanyina pasi tajisaki dika boya baka dimbu ya bawo ndata simu kimamu kande mboke na kaka kita baka kisaruka kanti tuzabanga bunjo sinyiru zasira tata fumalongo pada ngena kuntima yanivo kalusu kuntimako moma onso matamoneka siba sotona buba sotona tuda kubule ntoto butu kubule ntoto natango nsulana nge mwana tela manera kanti mwandamu yinya wongene mwana kukeziye zindana luko dimbu katata simu kiba utina yako wele bakali ya bado tauna nami kija ndamika pasivo baka kisalo pasivo baka kimbongo unatawi na boyfriend buba sotele buba kubula ahsiba kutala ahbidi bubiole dieka yako bo towana ntete kwa bobo bena vuba zindalale ngenye bukira vuku zindalale ko le baka dimbu genzole tiketi buanda ntete walongo kadiaka bulongo kadiaka ni kambi kaba kulosa ko yana titela na bukana na konko da kututula kaba tulosa to ntamu yina ale bamuna vonjo vilukiri yangu de mawonso no ale busi ko wale kisana zambi
kauna lako lelo inaloba jango lobi kuna na Israel balobi ke Jésus va yebi ete kolo Yesu va yebi ete donc ekozalaka soki oza na tribu wana bakoloba yango aza tribu na biso soki oza na tribu wana te oyo toyebi tribu na biso te bango balobi ete kolo Yesu aza moto mwindu bato mwindu bafandaka na Afrika bokende kolukila ye soki wapi soki awa kaka so bayoki kaka oyebi nkombo kolo Yesu okosala prison soki ya 20 ans mpona nini olobi nkombo ya kolo Yesu yango likambo ezali kokende yango bokolimisa ngai nalobi mwa mingi kasi ezali nde kokebisa tozali kokebisa tolingi te papa diangenda ndenge alobaki ete alingi te mwana na ye moko akoka kozangela bokolimisa biso ngoma ekei mosika kasi soki jeteki azali opesa biso nzembo wana alingi te mwana na ye moko akoka kobunga alakisi bino nkembo yango ezali koya nazosenga bolimisi pamba te ngonga ekei tozwi mwa ngonga kasi tobandi koyimayima ye papa afandisi biso mokolo kuta ye akoya ayebani nango te yo ozoloba te tozozela yo misusu baza koyimayima deja angola kudisi azongisi mituka oyo ayaki nango mpo ayebi mokolo ya kozonga te azongisi mituka iboni kozonga na bino biso tokozela ti mokonzi akoya bongo toza kozela na biso toza na patience na biso papa alokotela biso apupulela biso bongo nde akopesa biso je t'écris.
Merci Jeteki, merci Faki. Nanga matewa wonso no tuwiti. Msamu nkaka tufiti koma, musonga vo, litukwiziranga mu Yerusalemu sambila isana bisana. Muna ndombolo, muna bisambu, tuveni njila kwa bana bazolele, kuna sambila, kuna mozole, twende kutosambila, tulene kutosambila. Kanti, butwele musambila, kuna mozole, diambu dada Tanzania, ntolo za zingi zikalanga. Babingi, hizi mu Yerusalemu, mutonta kakabaki. Uone sambila kuna mozole, fimbongo fina yako, vo telefone na yako, tomatula muna poshi, telefone lendele kwa nikanga, bumanisa kwa kusambila, bosi uzibula kanti, kutuli antotoko, tula muposhi. Beto ba mama, vofikuta, vo telefone, tomakanga, anandele, tomakanga tibeni anandele. Kadi bantu bantontolo badi. Donc, bon tutuweni luve, vo mbongo tina yako, tomatula mnaposhi, korota sambila. Ikala vo mukatuko nzanzani, katutudi, zitelefone vo mbongo, antandwa kitiko. Kadiwa mkwantima nyambi, bele bihi. Munantama, vuna jakadili. Kanchi bukina vuni tantu kotele, ya tuvani ninjila, ikala munzanzani. Kala voku na kilongo musambila, fimbongo fina yako vo telefone, tomatula mnaposhi. Nge mama, tomakanga tibeni fimbongo fyako, vo telefone tomakanga anandele, kasi vo bamfantontolo, balembo kuzatondo. Mana maonso no bonso bututelele, tufetika laka kangolo munazola. Yesiku, yedisalu, muna ndungulu etu. Pwana kusirisa, tulogili kambo na tina na mabonde lino na mozole. Topekisite, natango wana, soko monete, nake ndoko bonde na mozole, ukokigo kende. Tasitango veli kende kubonde na mozole, telefone, mwambongo na yo, chana foshi, ukanga malamu. Ezara nakati nanda kwa nzambe, ndenge moko. Mingi tosa kumona eke otika ki mwambongo na yo, mwa telefone na yo nakati nanda kwa nzambe, ukuzonga bo ekelike minute, ebungi. Ba protokoli te batu bazwika si, batu na muyibi. Tosogi protokoli, akuzwa apelotika na biro ya vili sanga. Ya ngoto zoko pesa njela eke na tango kuko bonde la mamozole, telefone, mwambongo na yo, kanga malamu na poshi. Mama, tia makasi, telefone na yo, bien, mwambongo na yo, kanga malamu na likuta. Meme kuta, saka ame, kanga malamu na loboko na yo. Omingi uzako mona eke, otie saka ame, akote bazui yango. Simba saka ame na yo, makasi, sika uzako bondela, sika uzana nda kwa nzambe. Yo pesi penzela, pona kusokola na maya nkamba. Ulingo sokola to pesi nzela, ukiko sokola na yo. Kuna, mwaye ya okota na kati na mai, na telefone na mbongo zali teme, ba surveillant bazali. Kote ba mama ba surveillant bazali, kote ba tata ba surveillant bazali. Ikambone tuwali pona kokedi safu batu ya motema mabebe ba koti mingi. Bazali pwete pona kukweisa kondi manabiso. Tuweni njila tuka kusambila kukilongo, kuna yedela kuna mazamankamba, tuweni njila. Kaka manso wana, tuka hili kambo nabiso,
na kati na bolingo mibeko pe misala okomba tata mwana pe milimo sana. Amen. Ika tukubikeno moko tutonda lusiamu tutambu bikwanzambi tu musola kwa seye mwana itata mwanda velela ukumba se ye mwana ye tata mwanda velela